na bengi bino bana nzambe nyonso bolinga pasteur de la foi bo s'abonner na Daniel Matondo TV et na page Facebook boko aussi ko s'abonner na Daniel Matondo officiel. Donc wana aza ndeko na biso aza mosali nzambe un missionnaire oya tea na bamboka ya bakati na bakongo lokola bakikonka atea na bamboka lokola ebele oyo tosala ba campagne ya makasi oyo pe to mona pe loboko na nzambe pe bitumba makasi kasi nzambe alongisa biso na bamile lokola bakikonka na Congo central puis partout et aujourd'hui ndeko Daniel Matondo le missionnaire Daniel Matondo aza maintenant na niveau ya États-Unis à Osala Nzambe donc to banda na bazamba mais lelo nzamba fandisier na États-Unis. Alors landa ba prédication landa ma bonsignon studio Mosala Nzambe, abonnez-vous massivement par la grâce de Dieu, massivement par la grâce de Dieu, vous s'abonner na Daniel Matondo TV wana na YouTube pe na page Facebook vous s'abonner na Daniel Matondo officiel. Plus 2, plus 1 égale à 5. Et 5, bien aimé, ezali chiffre à grâce. Est-ce que mon long gibo kwa zananga? Est-ce que mon long gibo kwa zananga? Bien aimé, 2021, nazon ni baken kembo na nzambe, et cause la partage na yo. Nazon ni bakela 2021, gloire na nzambe, et cause la partage na bien aimé. Potoko sambe la lolenge to sambe la te. Toko gene lolenge to genate. Toko luka nzambe lolenge to luka yete. Bien aimé, soki to yo kanzambe na sango. Toko mona nzambe, lolenge batozali kotato la. Bien aimé, yo pas contact l'ensemble parce que chiffre 5 tu as dit que c'est chiffre la grâce. Est-ce que mon longue azananga ballon ici ba côtier, est-ce que ballon ici ba partager, est-ce que ballon ici ba côtier, est-ce que ballon ici ba partager, tu vas dire me partager ka ane e be besoin de décision le monde nzambe pour la partager pas maté bola mo nzambe et les kebele bon moni bola mo nzamba sali bon mona ki ba passer na malade na mitou ben le Seigneur bon moni ba ba mai na mitou ba bi ke faire passer l'opération la qui très compliquée tu tu que l'exagère na 50 jours ben après 50 jours mai bungi na mitou ben opération ezali susute après 50 jours to moni ba na retraite ben ba ki kolela ba za na bana te le lot to ba ben ba zemie kotier tu ba ki nzamba ba longi ben ma solo te tikelanga ma solo oh 40 jours na jenaki et l'autre côté oh 80 jours na jenaki et l'autre côté te ben nzambe na biso azali kosala nzambe na biso azala ba moy ata soki na moni yango te ben zele yango pamba te na ba moyo ben Seigneur e koko kisama est-ce que mon longi azanangai est-ce que mon longi azanangai ben Seigneur tozane sengwa kotato la nzambe tobaki ba témoignage lekebele to continuer pega kotato la semaine na biso suka ngo to tikenango to tikalika na 2 jours bien aimé to tikalika na 2 jours semaine prochaine bien aimé moto epela bien aimé tobaki to kotika te attaque sans recul ba longi tolobi toye pe ane autre bien mais sali a réveil oh lingola tobaki to kosombela yo mbeto kitoko oyo lingo lala toko sombela o couverture a bien toko tandele yango bien yo oyo lingaka pongi yeba ke mbula oyo toko peso pena couverture a bien toko sombela mbeto a dix o lala pongi no kitoko continue ko lala ba pongi na yo nengo mesala ko lala me ba longi ba lebi ko lala te ba longi ba lebi ko lemba te yo oyo mesala ko pesa ba raison na utaki musala na lembaki na lala ki pongi na lamuka ki te bien aimé o komona nengo ba tozo pambola ma o komona nengo tembo na zambe zo monisama mio mezoni bana bazota bato ba miracle yo salama baninga bazo bota baninga bazo bona kembo na zambe baninga bazo kende liboso ba makambe zali ko fongama parce que le secret c'est la prière ba boto la union so bien aimé mais ba boto lo fi de prière te ba boto la union so bien aimé fi de prière te so ki diable ba boto lo so fi de prière o comme malheureux bien aimé tikana ebisayo so ki diable ba boto lo fi de prière atoko simba mbongo oza malheureux. Parce qu'à tout moment, diable a un boto là. Belle mais à cause joyeux yango. Ce qui est aussi ça quand ta fille n'a autant de comme ça va faire. Et que belle mais aux autres quand ta fille de prière te. Belle mais c'est au commis malheureux. Yango te bise balongi noso. Toi ça la connecter. Balongi. Mbula oyo. To comme on nzambe. Na bili solo te. Na ça va tout le temps. Na ko bandela yango tibo lemba. Na bina za na 30 ans. Et le mona nzambo yo. Na kenane na bazamba. Na kenane na plateau bateke. Tout le monde n'est pas boma, bakangi bango ba chaîne, ba maboma, ba ma chaîne, bakangi bango, ba chaîne ezo kweya. Bien aimé, ozo kama kamera masolo. Mutali boma ba yena ye, ba chaîne ekei.
na kota na zamba na plateau bateke beleme boyebi ki ndoki oza na plateau bateke boyebi ke même na plateau bateke bakanga ba porte ndako te bato bakeba bilanga bakeba zamba me bakangi ba porte bandako te po baza sir na kindoki na bango beleme to kenda kuna na kota na zamba wana to bimisa bakisi beleme to tumba yango etia désordre na plateau bateke parce que na yebi nzambo tolongo wana tokenda na bakongo beleme désordre de quota ti ba chef coutumier basangani basalanga réunion pour na baluka ko détruire nga mais beleme c'est le plus gros chef coutumier akufa alala la mukate na telema liboso batu na lobi ke soki bango moto bazana nzambe soki bango moto bazana nzambe balianga soki bango moto bazana kindoki balokanga nazo zela mais soki nga mutu nazana nzambe soki nga mutu nazana haleluya oh nakanisaka mukolo yo beleme nakanisaka ngo beleme soko ozana nzambe loko ozotambula na ye ozotambola na Bible ozotambola na ye otambola le kobo te na ba distraction te oya koganga ganga otakata vie kobo te otambola via le yenge te via distraction te via orgueil te ozotambola na nzambe bien aimé soko zala kotambola na nzambe e kozala kata vie de prière okobanga eloko te okobanga pe mutu te est-ce que molongi azana ngai est-ce que molongi azali connecté bien mes seigneur tokenda kuna batona ba avec loba to telema to loba na dit que les plus grands sorciers wana o bazali côté ma contre finangai le baba on ba na nzambe benga na nzambe be mes seigneur mu konjina bango alala la mukate mu konjina bango alala les plus grands chefs coutumiers qui konka na ki sampu na mboka ki konka pero na bien me courir zate mai zate mboka mo mu lili bandoki mboka mu qui plus de 70 nganga 70 nganga ça compter na luba ça compter ba bandoki bele me 70 nganga ba me boye ko sa ni na mboka o to na 70 nganga bele me ba nganga ba kima mboka wa Poani parce que la prière de juste a une grande efficacité bele me mbula oyote to tikabaje o ngai na sambela kala sambela kate et comme tant to bondela to mona nzamba kita pe nzamba sala est-ce que ba longi bazelo mona ngai est-ce que ba longi bazelo mona ngai yango to ko encourager mo longi moko yo oso lemba ki na vie de prière poto e boto li vie de prière ozala ki muta mangengenge ozala ki muta ba montagne ozo kene ba campus ozala ki muta ba njili brasserie belle seigneur okomi wapi okoma wapi obene kota moneza mbele lokomi wapi na libala na yo bokomi wapi le lenge bozala kele boza sunengwante parce que poto boteli mais ba longi baye ba lobi récupération est-ce que mo longi zananga 2021 lobi récupération est-ce que mo longi za connecté na ngai na lingina mona ba longi ebele présent na lingina mona ba longi en action est-ce que ba longi bozo partager nanga ke année oyo e ko la réveil année oyo ko la miracle bele beto récupérer vie de prière ba pasteur ba kobo ya ba bele beto sambela tozo matisa moto moto se peli bele be poto se peli poto akala wana ba sambela kate yango susite o ba église ba bondira te yango te e comme tango gloire na nzambe bele me e quitter mon sama tika nzamba zo lokubele me na noso nzamba zali ko sala 4-4 na banda na ye na bolamo nzamba zali ko leksa 4 na banda na ye yango to pesi na mala merci pour na ozali 4-4 na biso bele me seigneur le l'homme de Coran de komoko oya ko tatu la peine nzambe mosai na nzambe munene ye pa utaki mboka Colorado autaki Colorado bele me autaki mboka munene Colorado bele me nzela autre baki ya 15 heures de temps de route 15 heures de temps de route pour na combattre 4-4 nesika o mosai na nzambe wana bele me seigneur ya koloba lelo 4-4 na biso ya kopesa biso beleme témoignage ni asana yango makamuni nzamba saleliye beleme lobi to bukoleka ki wana suki mardi to landa ki témoignage e uta ki peka Colorado bien Colorado za kopela bande kwa Colorado Denver nzamba pambola bila bisika bozali est-ce que bozana ngai est-ce que balongi ya Colorado bozana nga boza balongi beleme nazo benga bino balongi ya masolo te parce que beleme seigneur to moni ndenga nini na se ba neige botambu simituka to moni ndenga nini na saba neige bojuba risque pona koyaka nesika o bien bolongwa Colorado aller retour bien aimé 30 heures de route aller 15 heures de route 15 heures de route sur la mettre au Europe pour notre temple en Europe au temple au 5 ça va Belgique au 5 ça va France au 5 ça va Hollande au 5 ça va Allemagne tala mboka bele 15 heures de route sur le bozo kana sango au 5 ça va mboka nos banga basali yango aller retour ba uti kolo ba drive mutu moko te mi bale pété alléluia ba uti Colorado bele ba sala ki na biso awa na kata prière yango to ba ki bele ba bazo comprendre ba bazo comprendre te batikali yango nzamba pambola ba de Colorado ki me na nzambe za na bino te nzamba za na bino pambola bino na zomo na ba de Colorado te est-ce que bozana ngate bozana ngate nzamba lola mona bino apambola bino na kombo na Yesu Masia alléluia alléluia Jésus Christ Seigneur to kopesa malobe pande
moko oyo aza mpe longo na biso bene me autaki Colorado aye prière aye retraite aye akomi ti katikati de sika oyo tokopesa ye maloba ezali évangéliste na biso Nzuzi évangéliste Nzuzi mosali na Nzambe alongwe Colorado alobi nakozala na champagne nakobandela epai na Nzambe na retraite. Oh gloire à Jésus-Christ, alléluia, Jésus est Seigneur. Est-ce que papa Nzuzi ozali longo na biso na ligne? Je suis avec vous, papa Nazana Bino. Amen, amen, amen. Toyoki déjà papa Nzuzi zali longo na biso. Topesi yo mbote, balongi bapesi yo mbote, papa Nzuzi, balongi bapesi yo mbote na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Gloire à Jésus. Alléluia. Boni papa Nzuzi, boni kuna. Est-ce que Colorado est bien? Bakamni c'est malamu kuna? Oui, tout ça bien par la grâce de Dieu. Alléluia, alléluia. Amen. Amen. Ok. Donc, moi, je vais faire la télévision, je vais faire la retour à son. Je vais faire la retour à son. Je vais faire la télévision. Ok, ça volume. Ok. Ok, ezalaki ngai ezalaki na nga moko na tie désordre na studio na ngai nga moko technicien nga moko mo pese offrande nga moko motei nga moko nyonso nga mna zotia désordre mais du moins le kola esengeli ko so volume kuna et Nzamba sunga pona tolanda. Ok. Amen. Merci papa na biso to pesi yo maloba papa na biso Nzuzi. D'abord shalom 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 équipe Balongi. Amen. Na benga mina kombo évangéliste Jacques Nzuzi, je pense que ça na bande comme sous ba bien l'équipe Balongi. Est-ce que bande ko na madame bozo ka bien? Est-ce que bande ko na madame bozo ka bien? Alors papa Nzuzi loba na yo? Oui alors. Donc na pesimbote na équipe Balongi nyonso bazolanda biso na ngonga oyo tukanzamba pambola bino pona motivation na bino pona courage ero bato misu balali mais ezana bato misu balamuki po baya na présence nzamba tukanzambe apambola bino et na telemi lisusu ndenge alobai kombo na évangéliste Jacques Nzuzi na eko témoigner makambo nzambe azosala na bomoi na biso o tozo faire partie de l'équipe Balongi parce que papa Daniel Obango nyonso ke équipe Balongi c'est équipe bato nyonso te ezana bato nzamba poni baza la Balongi za bato nyonso te. Alors na pesi d'abord nzambe merci parce que azosala mine vraiment d'abord premièrement l'équipe Balongi et puis deuxièmement la vie na ngai. Je pense que tout est cause na retraite à 50 jours il y a jeûne prière. Malgré na qui participé na dernier jour à longa Colorado na qui kuna azwa ki avion aller-retour. Alors na président me merci parce que makambo to se pas na Nzambe azo sela biswango o Nzamba tant toujours le pas na yi toujours bon de la butu pe na moi tant toujours gêné et puis tant toujours respecter makambo Nzamba azo lobela biso na nzela mosali na papa Daniel Nzambe a zako sala mine pe akokama parce que lui lobi Nzamba zalaka sima ya maloba ya basali na ipo na kukokisa yango. Alors je bénis le Seigneur parce que na utaki koza na problème moko boy ya na problème ya green card. Alors je suis déjà à l'Amérique, ça fait presque 2 ans et 1 mois. Alors je devais déjà avoir la green card mais ça là qui le moi kokoso moko manœuvre moko boy parce que le manège qu'on préparait, il fallait qu'il y ait Afrique, qu'il y ait le mariage parce que j'ai une fiancée au Natika en Afrique, en Ouganda. Le manège qu'on a green card. Alors green card, c'est ça qui va moi, coco se moquer belé. Mais n'a dit que tant que ça, on a dit que la barrière, Zamba est capable de faire bouca la barrière. Tant que mer rouge, il y a des Zamba est capable de faire la mer rouge. Tant que mira Jericho et ni ça maloko la barrière, Zamba est capable de faire bouca mira Jericho pour que les bottes n'aient pas tambola. Alors Nzambe ya Balongi atika kingata telemaki na bale ko bonde le pana zana pour ko voyager kolongwa en Amérique au Kenya Afrique et bale ko senga ngafuna zana 2 documents il fallait na zana green card na droit au document donc on va bien en français document de voyage. Alors document de voyage nazwa kamo déjà bien avant ba pesa ngamo depuis mois de juin depuis document de voyage wana ezala kana délai à 1 année.
Or, le document de voyage, il peut inspirer na juin, il y a année autre côté. Dans le 15 juin, le document de voyage, il peut inspirer. Excusez-moi, est-ce que Balongi Bozola n'a bien? Balongi se bola na bien bosa biso signe parce que nazo kabeko na ete papa nzuzi ngo mekota na bason eza pembeni na yo. Bande ko boza musika est-ce que bola na ngai bien? Net faut quitter la télévision beloko eza pembeni no pona sonango. OK. Mais comment on a zo kana habité uti wapi? Non, la kati ba sonyo sur la téléphone. Ça va? OK. OK, na moni moi ça va. Tokende. Alors, na sala qui ne semble pas Nzambe. Na bana ko lo ba Seigneur, o sala ngai ngolu avant document ou droit vos documents nanga expiré. Bati nanga green card pour na sala voyage Afrique na que no sala mariage. Alors je bénis le Seigneur, Nzamba balongi vraiment que le sambo ngai et là qui le mois de janvier awa immigration était continue dans la green card. Alléluia. Je bénis vraiment le Seigneur parce que Alléluia. Vous savez, Nzambe à ça la kamakambo au moment opportun. Donc à ça la makamna et puis au moment opportun. Alors je bénis le Seigneur parce que Nzambe à ça au moment opportun et puis et doit vous documenter dans na 4 mois pour expirer et puis na kokenda Afrique na kozonga et vous allez toujours na 1 mois avant expirer. Donc après quand retraite peut pas mbalama mukande bimindengwana. Oui. Alléluia. Oh Jésus Seigneur, est-ce que de comment on a dangai ou azana pas mukanda na linga bisa mutu moko be bien le Seigneur tangu se koki o yo so posséder mukanda na yo trobaki mois de février zali mois possession so que za na moto moko o c'est la mukanda moko songolo pakala oh kotsa ki pona libala na yo oh kotsa ki pona bande ko na ba voyager oh kotsa ki pona mumbai na voyager oh kotsa ki pona mwasi na yo bien aimé so que zali kolanda na kombo na Yesu Masia ntika te Nzambe o ya 50 jours amona yo bisiko zali bien aimé mokando kotsa ki na compagnie moko songolo pakala ozo c'est la babenga yo eh bien aimé mois de février ozo posséder yango na kombo na Yesu Masia est-ce que molongi azananga tika Nzamba lola pambola bino bisika bozali au nom de Jésus Christ na lingina mona balongi baloba amen tozali balongi alléluia Jésus Seigneur to continuer na papa na sonzuzi nazali ko boka mwanda belbe tanga na boki belbe yamba kamba la moko o ezali onction 50 jours belbe 50 jours to baki onction na insilité soko yambi ozui soko yambi te tali yo kayo et dépend de gala yo moko tika Nzamba pambola yo na kombo na Yesu Masia papa nzuzi continue na yo na biki ozui déjà suis déjà oya yo ozali ko zela mukanda moko ndenge na lobi boye belbe esalami ndengwana yo po ya ko témoigner lobi boye baka Nzamba sali awa penza ba ko continuer ko sala merci papa nzuzi to pesi yo maloba. Alors on a fait vraiment Nzambe merci parce que nazo qui est d'Afrique et pour nous former équipe ballon nazo qui est d'Afrique on a reçu le mariage parce que naza célibataire en Amérique alors on a tika qui ndeko moi si fiancé na Afrique na Uganda atika ki fiancé na Uganda nazo katema na muketo laki auto pesa ka lisolo tout le temps wandeko na biso o ayebi moi cité hein azana 34 ans ayebi moi cité azana aux États-Unis soki 2 ans ba ces États-Unis atotie no beauté ndenge nini atotie bafuta ndenge nini evangeliste zabi akomona yote o atala gauche atali gauche à droite te moi c'est atika ina Congo mais bien mais ye awa soki na Uganda ye awa bien mais c'est arabi ke na kotambola na kobote abi papa ngai na yebi moi cité na ko yeba pe bien nazo beta 7 ans ouais nebi ke likambo etaka ba désordre. Est-ce que balongi bazana ngai bien mais bato batambola na Nzambe bazali bato bazali ko banga pe Nzambe bazali to encourager bango pe la télévision poto zela kaka hôtel akwa ki ne kobo aibo pandi sango partout bozi ba vidéo bo pandi mais bien mais il y a aussi des gens oyo bazali ko banga Nzambe tika to tele ba peto ganga ke bato bazali ko banga Nzambe bazali yango yo pe susu na ba peso makasi otambola ko banga Nzambe. Est-ce que molongi azana ngai bien mais po on a linga ngo mingi parce que poto ekobo ekoli poto ekobo ezato autorisé l'église comme il autorisé bekobo chantre azawana so sata na ekobo azane ka wana yemba kanaye modérateur azawana asala na ekobo azala na ka wana tambu sakanaye moté azawana asala na ekobo bien mais poto ekobo comme il okopamba to faire l'église na biso makamuni azali ko salama yango na beti sete s'il y a des gens qui font les choses dans la légèreté il y a aussi des gens qui aiment leur Dieu trobaki Nzambe
balongi azanzambe ekobote azanzamba distraction te est-ce que molongi azanangai est-ce que molongi azanangai bien mezali kamba décision ezali kamba otamo na nzambe nazomona balongi te si je oye pesa kimia si je oye kimi sakabatu bien meko kima te zamba balongi azali na wana biso akopambo la yo pas nazali koloba que je puis tout par celui qui me fortifie bien meko tambo na nzambe ezana makasa mutu te mezaka ngolwa nzambe nayebi ke nzambe kosalisa yo bisiko kuya kilobi lelo nzambe kopesa makasi bien aimé okolonga 2021 okolonga 2021 mobali na yo akolonga 2021 mwasi na yo akolonga est-ce que molongi azananga tolobaki balongi toboyi koganga na télévision toboyi koloba mais tokota na pratique toza na posa ba résultat toza na posa ba témoignage toza na posa ba solution tika nzambe pambo na biso soki mutu azali kopesa témoignage tozwaka mo belema mike mpona to motiver biso baoto ali kolanda mpona encourager biso lisusu tika ete nzambe azwa lokumu suka te beleme ezali facilité beleme kangama kaka na nzambe nzambe akopambola yo ezali important totambola na péché ya ekobo te ye azalaki na mboka ye moko avandi ye moko abisinga papa nayebi nzoto ya mwasi te ça fait 34 ans naza mpe na poto nayebi mwasi te beleme tosambela nzambe asunga ye asunga mpe bana na biso mpe bazala mpe bongo ezali impossible te asunga mpe bapaster na biso mpe bazala mpe bongo est-ce que molongi aza na ngai Amen. Zamba zo lokumu eza na possible te o mibali bafandaka ndenge wana te yoka langage ya basatana yoka langage ya badémon langage oyo yaka kolembisa bato o mwana mobali akokosupporte te soki afandi 1 semaine 2 semaines 5 mois si akoka te omoni mibali basupportaka na bango te ekoma yango discours mibali basupportaka na bango te omoni tika kaka saa ne bongo parce que omoni mibali ndenge eza wana soki asali boye te amonaka belembe basupporte te nini mateya wana ewuti wapi mateya wana ewuti wapi mateya moko satanique il y a des messages sataniques to comme ça en réalité belema bolimbisa ndenge na beti c'est dans les Cambodge ezali important soki mutu azwi décision albertambo ala nzambe otambo ala nzambe ngabe nazoba liboso na bino mais 5 ans yango aux États-Unis nayebi nzoto ya mwasi te nazotanga yango 5 ans aux États-Unis ngai Daniel Matondo nayebi nzoto ya mwasi te sikoyo nakufi nini yo ozwi bango 300 ochange na nini okopesa nga nini ya sika likambo okobakisela ngai yakobakisela nga oyo ozwi yako bakisela ngai balongi tolobi lisolo te loyenge te beleme est-ce que balongi basala nga beleme bandi kobeba bandi koyina loba amen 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 tika te nzambe alona beleme apambola biso beleme lesere tokota na conception eza kaka baréflexion mutu ememaka biso na kati ya vie ya bekobo eza kaka bamakanisi o mwasi wana aza monene o mwasi aza mokie o mwasi aza molai nameka kuna mwasi amokuse nameka kuna mwasi apembe mwasi amwindu mwasi aboye beleme eza kaka bamakanisi basi nyonso baza kaka ndenge moko eza kaka diable mutataka ba penser wana okomona tango sali acte wana après 2 secondes okomi ko regretter yango parce que ça likambo asika ko baksate yango ndeko so likolanda ngai zala fidèle na mwasi na yo mwasi zala fidèle mobai na yo soki komela ki yo nzamba balonga ko kangola yo penza balonga ko peso makasi oyo ezali tango kotambo wana nzambe bolimbisa beleme parce que na insister na point oyo ezali point bomi ba église lelo et bomi ba église et bon l'église est belle belle seigneur bat pali so ke l'église te so bani ko terre makambo belle bat ba kimi église yango balongi ba kimana ba ngate balongi boyebi te ngana bino gamba ba to kende kati na lola haleluya na yebi ke bino kimana bino ngate bozo ka ba marto me bozo la ka wana pona la sake bolingi nzambe ata bolembo za kati na bino nzamba lola ko pesa bino makasi tika nzamba zo lokumu papa zono maloba lisusu haleluya. Ok, merci papa. Alors je bénis le Seigneur parce que nzamba okilo sambonanga et puis le comment on a qui me merci avant na ya Amérique nazaki pe na Uganda donc na été Kinshasa Uganda nazwaki de quoi na Uganda c'est une congolaise azape na Uganda kuna na tika na Uganda alors na sala qui promesse na baki ngana ki yotikali mais zambe soka sunginga na koya kozom na koya ko bala. En tout cas vous savez quand vous servez Dieu et que aujourd'hui bali kambo moko yuna kati mutema na yo ndenge bilobi ke nzamba za kasima maloba ya basali na ya bana ne pona ko kisengo amen nzamba lelo asunginga parole na lobela kan de comme amen na accompli en lelo amen et puis na honorer devant libota na ye amen. Je bénis le Seigneur parce que vous savez papa Daniel tu koloba ke apôtre Paul lobba ne koloba ke non je prie tout par celui qui me fortifie ya eza ni na makasi ya bomoto ni na mayele ni par quoi que ce soit mais c'est par la grâce de Dieu. Alléluia. Alors na pesi na merci parce que Nzambe asuni ngai na honorer parole na bimisaka
on a changé ma canalisation, alors aujourd'hui, il est en train de m'aider. Il y a quoi accompli. Parole, on a mis ça quelque part de comment c'est que non, na kei, ce qui est dans le salinga ngolu, na kozonga pona ya kobala. Alors, pour vous annoncer, d'ici fin février, à Wanaok d'Afrique, pendant que nous avons le mariage coutumier, pendant que nous avons le mariage religieux, pendant que nous avons le mariage civil. Et j'ai soutien à prière à l'équipe Balongi, pour soutenir Nzambe, mais déjà ça, mais nous avons toujours besoin de la prière pour que Nzambe comme ça, qui n'en a su qu'un hasard, vraiment la prière, il y a Balongi. Zamba kopambolo papa balongi bakopambola yo loba amen. Amen. Balongi bakopa azana besoin soutien prière quand on s'appelle bio qui est Congo qui est pays Uganda. Zo baka prière. Est-ce que balongi bazananga tolobaki bele awa tokenda tout droit bakaba gauche à droite cité bele metomoni molongi azalaki na biso mabondeli abondeli Nzambe pe Nzambe anoni ya pese mukanda esengela kazwa esengeli siko bele akende ko honorer engagement na oyo azwaki bemele Seigneur combien de personnes bazo engagement bakoma ba changer na mwaso mona ki ne pasi na mobalo mona kana e pasi bele lelo tikaye lelo bwa kisaye okoma ko pesa ba raison est-ce que ba raison wana ozopesa conscience nous reproché est-ce que ba raison wana ozopesa ça pena volonté Nzambe bele metos à la reconnaissance et ceux qui ont engagement ton négliger ba engagement te et ça facilité au comme n'importe comment ba yazo yana yete bon awa lokola bazana bango nakata kanzela mukuse bele mete bele mezande ngwana te relation no sera toujours na ba combat et ça toujours be preuve faut le kisa pour la kisa preuve d'amour na bino yango bele meilleur relâche kamingi so akutali kana preuve mo o relâcher et ça malamu te honorer ba engagement swaki tomoni ndeko na biso abi azokende Uganda azokende kobala mwasi na ye aza molonga azaki na biso ala kati ya retraite bemele sene tokopambola ye toko boyebi ke ngai awa banana ya na senga bino kutu mbongo te ngai na pambola kaka pona kono pambola pe kaka ebi omona kaka na kopambola kaka ngai za tinda kosenga mbongo te ngai na kopambola ngo pambola nga pambo ine ngai wala za problème te on a pesa papa quelque chose ya problème te wana za ngo problème te okopambola mana yo menga lingi to pambola kabatu ndenge mikweleki to pambola ki mwana bota baki na France to pamboli par-ci par-là ben mais to pambola pe mosala Nzambe o azolo bana biso alors bien que Uganda asenga prière de caractère parce que Yesu tanga lesaki batu mapa alesi après Yesu basi ateki batu bayoka ki nzala et sengala ki batu balia mapa Yesu atinaki bango te ke bokelele na banda kuna bino alors baki bo pesa bango mapa balia est-ce que balongi za boete balongi nazo communauté est-ce que balongi bazana ngai na lingina mona balongi penda solo bele me balongi boki bate il faut to pambola ndeko na biso parce que bele me Seigneur atambu na Nzambe a honorer engagement na ye pe bisika okende yango bandeko bisika bozali to kosola yango bien de quoi ça na koloba si ça maloba na zolo bandeko na ngai bongo to kote masolo to zali koloba. Donc en tout cas na pesi Nzambe merci Nzambe aza fidèle et puis Nzambe honora kabana na honora kabasali na ye puis Nzambe ayoka ka losambo na biso balongi que personne ne vous trompe balosambo ozo sala chaque jour ba retraite ozo kota en équipe balongi Nzambe akotika ote alléluia monter zana kondima okomona alléluia notre Dieu asala kana temps pe na ngonga na ye peut-être que ça o ayo Nzambe azobongisa mo zana na kata cuisine azobongisa mo so comme prêt à couper so ngo okolia ngo ko so ngo ya malamu alors na lingina encourager balongi na exhortation moko na kata Bible na livre à Genèse chapitre 7 verset 1er jusqu'au verset 9 pour tanga chapitre 7 mobimba eza histoire ya Noé tant Nzambe apesa ki Noé recommandation ya ko construire arche ya ko kotisa famille na ye et puis il y a kokotisa alors oui tozo ka loba na yo ba ke tukana sala ka me tozo ka na biso loba ka mama kasi Nzambe bisaki Noé tonga arche kokokota yo bana na yo na mwasi na yo na botana mobimba et puis okokotisa banyama ba espèce nyonso banyama alléluia soko tali na ba espèce banyama ezalaki ba banyama o biso babandaki ko ramper biso babandaki ko tambola biso bakizaki milai biso bakizaki mikuse et puis arche ezalaki lié ya protection ya vie parce que Nzambe bisaki Noé que nous allons pour ça conserver vie à chaque espèce ezala ya bateau ezala banyama amen alors arche aujourd'hui ils ont représenté présence en Nzambe
Arche, et cause à la paix, ils appellent qui Pabalongi. Arche, c'est l'église. Alléluia. C'est là où il y a tout. Alléluia. Nakatia Arche, Noé a tchaki toutes les provisions na carte Arche pour la vie. Il y a des espèces nyonso. Alléluia. Alors, ceux qui ont une présence en Zambie, ceux qui ont une carte église, il y a tout au Moutoza dans poste. Alléluia. Mokileze le loko kopesa biso. Mokileze le loko kopesa biso te. Alléluia. États-Unis le loko kopesa yo te bien aimé. Oh Jésus-Christ est Seigneur. Oh ça dans poste bien aimé so de pas en Zambie ande ko na continuer na yo. Matia kitoko. Donc na carte Arche ezalaki na nyonso oyo esengelaki donc soko tali nyama na nyama asali eloko aliaka banyama nyonso baliaka matiti te biso baliaka matiti baliaka misuni mais ezalaki na misuni ezalaki na kati ezalaki na matiti eza na kati pour dire oyo ozoluka okozwa yango na présence ya nzambe oyo eza Arche. Arche eza ekipe ya balongi. Arche eza église. Yo moto opesaka baraison mpona kokende église o mosala nini je te dis mosala ozokende kosala ekopesa rien soki oluki nzambe te. Sans moi vous ne pouvez rien faire. Pour ozoluka d'abord Dieu. D'abord Dieu, et si tu cherches d'abord Dieu, Dieu te donnera les restes. Alléluia. Et puis, encourager tout. Alléluia. Il y a eu les faibles, il y a eu ceux qui rampaient, il y a eu ceux qui marchaient. Tous ceux qui babalongi, mais tous ont la force spirituelle de mon côté, tous ont la capacité de mon côté. Mais l'autre d'un gars babalongi n'a pas été. Ceux qui ont une équipe babalongi et que toi tu rampes. Ma casse nous a pour ramper, rampe. Kotika les sika moko te. Ceux qui ma casse na yo, eza ya kotambola, marche, mais kotika les sika moko te. O nazo ko boya, balongi basala eza kotika les sika moko. Alléluia. Mais ceux qui ont pas, ceux qui tali koba, tanga côté na arche, a outé musika, koba bane ko malembe, mais destination ezala ki ni arche. Où est la présence en Zambie? Kotika les sika mon côté. Alléluia. Kotika les sika mon côté. Mon kiliku de changer. De outaki 2019, de combien 2020, 2021 mon côté. Ma cambedo changer. Ça veut dire que kotika les sika mon côté. Nenga mon kiliku de belme. Yo pe poussa naka. Tika za ba pambo la mission. Et bi ke mo kwale lo belme Seigneur. Nanzela témoignage belme. Motemo zali ko landangai. Yo oyo mbula na mbulo tunda ke sika moko. Tika tengolo Nzambe simba obisiko zali. Yo oyo mbula na mbulo Nzambe la ka osala ka progresser. Yo oyo mbula na mbulo makambe zala ki limité. Nazo déclarer Nicolas Finayo. Est-ce que molongi ozananga? Molongi tchalo bokolo Nicolo. Nabi ke mbula oyo beleme. O kotika les sika mon côté. Moteur biso zali ko ramper, o ramper. Soko kimambango. Ça il a possibilité so zala ngo beleme. Mais loko boka to yebi beleme. Tango mbula oyo zo sila beleme. O kobima ngona ba témoignage. Balongi témoignage. Le bambula oyo na kotika les sika mon côté. Na lingi balongi na mona bino bele. Le bambula oyo na kotika les sika mon côté. Bisika ba mona kinga mbula le kaki. Mbula oyo bakomona ngai wana te. Soki ba mona kinga na kata kolela. Mbula oyo bakomona ngai na kata koseka. Soki ba mona kinga na kata kozanga bana. Mbula oyo bakomona ngai na kata zemi. Est-ce molongi azana ngai? Oh nzamba pambola motei na Nzambe. Nzamba pambola motei na Nzambe. Nzamba pambola na komona Yesu Masia. Alléluia. Nzambe alobaki na Gédéon na livre ya Juge chapitre 6 verset 14. Alobaki na Gédéon, va avec la force que tu as. Alléluia. Et moi aussi je vais encourager Balongi na katikipa Balongi. Va avec la force que tu as. Alléluia. Cause à la décourager, cause à la désintéresser, qu'on l'embâter. Ceux qui au semble à 30 minutes, continue avec ces 30 minutes. Alléluia. Si tu pries une heure du temps, continue avec ces une heure du temps. Si tu pries au-delà, continue avec au-delà. Mais l'objectif, c'est d'aller vers l'arche. Parce que ce côté mananzela, parce que dans l'arche, il y avait tout. Il y avait arche, il y a la présence en Zambie. Il y a les mariages dans la présence de Dieu. Il y a les bonheurs de la présence de Dieu. Il y a la santé, il y a la guérison, il y a la fécondité, même si tu es stérile, il y a la fécondité, il y a tout dans la présence de Dieu. Alléluia. Qui est l'arche aujourd'hui. Alors, ceux qui osent tambola, ceux qui osent ramper, rampe. Ceux qui osent marcher, marche. Si tu cours, cours. Mais destination Zanini, au côté de la carte arche, parce que dans le qui n'a Gédéon, va avec la force que tu as. Même si au monde, et si va commis, si va bali, si va boti, nano silité. J'ai aimé la chanson, il y a notre pasteur Louvois, nano silité. À tout le monde, si va zui, oh, baboti, babali.
il y a des points Zambé, la présence en Zambé, il y a toujours le mariage. Dans l'Ars, il y a toujours la santé. Dans l'Ars, il y a toujours la guérison. Donc, ce n'est pas encore fini. S'il y avait eu les repas pour les lions, il y a aussi les repas pour les chiens. S'il y avait eu les repas dans l'arche pour les tortilles, il y a aussi les repas dans l'arche pour les fourmis. Donc, mutu nyonso aza na ta na ye mutu nyonso aza na makambo nzamba bongisi mpo na ye mutu na mutana makambo ne nzamba bongisaki mpo na ye nyonso wana kati ya arche balobi ke ezali balongi ntango tosangani tozobondela yango tobengi yango arche parce que balongi ntango bazali kosambela ezali protection arche ezalaki protection ntango mbula ezobeta pendant 40 jours et 40 nuits balobi ke mbula ekotaki te eloko ekotaki na kati parce que bazalaki protégé bato nyonso oyo bozali protégé oyo bozali na kati ya balongi tandis comme ça bino bene Seigneur boyo ba ke mbula oyo 2021 boza na sia protection ensemble bibelobi na biso na Psaume 91 verset 1 c'est lui qui demeure sous l'abri du Très-Haut il y repose à l'ombre du Tout-Puissant yango nazali kabisa molongi moko bakolia molongi moko te bakoloka molongi moko te bakobotela loka molongi moko te mbula oyo 2021 kembo na Nzambe eza kati na yo parce que ozali na sia protection Nzambe ozali na sia arche ya Nzambe bebe sene butu boyo tokobondela afin que kembo na Nzambe ezala partage na yo mote alobi abeleme na kati ya arche lio azalaki na biloko na ye PCP azalaki na biloko na ye ligoro ndo azalaki na biloko na ye moto na moto na biloko na ye yo poko soya yo est-ce que molongi azalanga est-ce que molongi azalanga ibeleme est-ce que vous comprenez beleme ane o ezali ya réveil tokobondela beleme tokosambela lolenge loso beleme afin que kembo na Nzambe ezala partage na biso nazomona balongi te est-ce que balongi bazali Amen. Jésus azwa lokumu. Alléluia. Mote de père, mote ma bien aimé. Nazabwe mote de père déjà. To banda déjà. Parce que mote de père 2021 et qu'on l'écate. Jésus-Christ est Seigneur. Mote mo ça na habiter le basu ko ça ngwezani. Donc en tout cas le basu Rezali pour nous terminer. To landa oyo mosai na Nzamba zolo bela biso. Oyo Nzamba zolo bela mosai na papa Daniel. Parce que na katia âge c'est Noé qui avait les bâtons de commandement. Nzamba pona kaka mutu moko pona bolamba batebele. Toyoka o mosana Nzamba zolo baba inscription zo pesa biso zo tipa na Nzamba toyoka yango. Soki ba nyama bayoka ki Noé te balinga bakufa pe na mai lokola ba nyama mususu. Soki famille Noé yoka ki Noé te balinga bakufa pe na lokola mai lokola batu mususu. Mais lokola bayoka ki nongo wa Noé babika ki bakota ki na kata arche toyoka oyo mosala Nzambe azolo bela biso butu pe na moyo ernyoso ba conseil na ebe exhortation parole de Dieu azote ya biso na ba formation toyoka yango tangu tozo tosa yango nde to komona bolam o Nzamba bongiseli biso ndo to kozwa o eza na kata arche okoki jamais kozwa biloko eza na kata arche soko yoki makambo o Noé azolo baki batu baboya koyokela Noé. Amen. Alors, le Noé d'aujourd'hui, c'est l'homme de Dieu que Dieu a choisi, les hommes de Dieu. Et aujourd'hui, nous avons le pasteur Daniel. Toyo Kamakambo Azolo Belabiso, de Tokomona Makambo. Zambé abongi selibiso. Donc c'était ça aux Zalaki, témoignage d'Angapi et puis exhortation d'Angaï pour la bataillon. Donc je m'appelle évangéliste Jacques Nzus. Sur le tour na Facebook au Roman Angaï et comme évangéliste Jacques Nzus. Que Dieu bénisse bande konyos ba mama nyos équipe ba longi ba papa nyos équipe ba longi ba jeune nyos na ba bébé Nzamba pambo la nyos na kombo na Yesu. Bébé Daniel Matondo le millionnaire o Zalaki pe na kati ya Amen. Il y a un représentant ba bébé. Mais bébé a un mois quand il retraite. Si quand tu vas pas papa Randy, papa la biso nani onani. Ah kombo kimi Carlos na maman na biso Randy, Nzamba pambola bino na kombo na Yesu Masia. Alors, bébé le Seigneur. Tolingi to pesa merci parce qu'il y a quoi qui retraite. A coûté na bitumbe belé pour la retraite. A ça un accident. Et les Seigneur a l'empêcher. Diable m'a pas empêcher. Pour ebe ke nanzela retraite Nzamba ebe ke Nzamba ofongole banzele belé be metala a persévéraki azu ba viomi balé pour komaka a bisika to alaki be meto sambeli tala lo sambe futaka lo sambe ngo e futi après prière et lo kabane ko luka tout le temps ko benga nga pasteur to sambela mukanda wana be me yango ane bimi mukanda wana bimi be me ye wana azokende sala makamuna ye yango be me Seigneur
alendisi biso kati na esika oyo asungi biso kati na esika oyo azalaki na retraite abetaki sente toyembaki na ye tasalisaki biso na awa na kati ya retraite tozalaki nango bien aimé Seigneur tolingi topambola ndeko oyo tokoloba lelo mingi te bien aimé Seigneur mais tokanisa yango totikala kokanisa yango nini esengeli tosala mpona mosali na nzambe azokende kobala bien aimé pesa contribution na yo ngai nakopesa boyebika nini napesaka nakopesa na ngai ngai moto ya liboso nakopesa mais bien aimé bisika nyonso ozali bien aimé kanisa yango tokoya kolobela yango prochainement esengeli tosambela epai na nzambe mais bien aimé bisika ozali kanisa topambola mosala nzambe est ce que boza d'accord na ngai bien aimé molongi est ce que oza d'accord na ngai mpo awa topambolaka kaka yo mpe tokopambola yo ye kuna mpe tokopambola ye awa tokopambolaka kaka bato tolingi makambo teko te bien aimé tokosambelaka tokopambolaka bato est ce que molongi eza na ngai yango wana bien aimé Seigneur tosengi na balongi nyonso bisika bozali tomilengele topambola ndeko oyo oyo azali molongi azokende kobala na Uganda topambola ye atokokende na kimia mais lelo tokolobela yango kaka boye samedi ntango tokoya tokobetela yango c'était après prière oyo tokozala yango samedi mpo na ntina ete bien aimé toleka kosoutenir mosali na nzambe oyo azali elongo na biso merci beaucoup na bandeko bazali kondima merci beaucoup na bandeko bazali koencourage bisika bozali mpona kosoutenir mosala ya nzambe ezali malamu mingi tolobaki ke mosala ya nzambe kaka te moto azwaka mosala ya nzambe mpe apesaka yango bien aimé ngai nasepelaka mingi napesake nazwa yango bien aimé Seigneur tokopesa loba amen loba amen tika nzambe apambola biso bien aimé tokobondela epai na nzambe ete nzambe asunga biso selo mateya oyo toyoki kati na esika oyo mosali na nzambe alendisi biso bien aimé Seigneur alendisi biso siri makambo nyonso alendisi biso siri makambo nyonso esalamaki na arche de Noé bien aimé Seigneur atei likambo arche de Noé bien aimé toyeba yango bien ezali protection yango tokobondela epai na nzambe eke protection ya nzambe erumela likolo na biso erumela likolo mabota na biso erumela likolo baparcours na biso 2021 protection nzambe est à la partage na biso Bible dit que c'est lui qui demeure sous l'habileté il repose à l'ombre du tout puissant mbula toboyi diable kota toboyi monguna asimba balongi nyoso na mabota na biso na bana na biso bele metoza na sa protection nzambe afin que le boko na nzambe ele kalango ko sembolama le boko na nzambe est sécurisé nyoso par le nom de Jésus-Christ de Nazareth bele bisika tozali soit prière to ressemble pas na nzambe afin que la protection de Dieu yebisa nzambe le banzambe 2021 na lingi protection na yo eza la kati nanga le banzambe 2021 na boyi maladi na ndaku nanga na boyi besheki na ndaku nanga na boyi misala mabe kote na ndaku nanga na tolingi to za sa parapluie to za sa protection ya yo nzambe bele me sembolongi zananga na za batasoki balongi basali na ebite soki balongi basali na ebite soki balongi basali présent na lingi balongi bozala présent na lingi balongi bele me to ebise pa ina nzambe mbula oyo enleka bambula nyoso mbula oyo makambo asike salama mbula oyo ozala bisiko banda kite protection nzambe ezala likona yo tobondele pa ina nzambe balongi sambele pa ina nzambe banakolise pa ina nzambe ete nzambe lola nzambe oyo protejaka nzambe oyo sekirizaka asekirize yo aprotege yo na bapriere na yo na baceremonie kosala na basacrifice nyonso belebe oyo kosala protection nzambe ezala kati na yo belebe tosambele pa ina nzambe tobondele pa ina nzambe ete protection nzambe ezala parcours na biso protection nzambe ezala partage na biso par le nom de Jésus par le nom de Jésus belebe sambela par rapport à maloba oyo mosala nzambe alobi belebe sambela par rapport à témoignage oyo ki katikati de sika oyo par le nom de Jésus-Christ alléluia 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 ekate nzambe balongi amonisa makasi na yo protection nzambe ezala partage na yo par le nom de Jésus-Christ le roi des rois alléluia belebe tokosambela epai na nzambe motei na biso eloko moko alobi ke beme Seigneur nyama nyonso azalaki na kati ya arche nyama na nyama azalaki na eloko na esengelaka lia pour nous dire que beme Seigneur nzambe abosani yo te nzambe ayebi posa motema na yo ayebi nini oza nango posa kolia ayebi nini olingi omona na mbula oyo yango bele kosambela epai na nzambe okoyebisa epai na nzambe ba nzambe nalingi mbula oyo ngai namona yo soki ntango na ngai ekoki na saisir réellement oyo obongisi mpo na ngai mpe mbula oyo nalia ngai mpe mbula oyo nalia panie oyo ezali kocircule ekome mpe epai na ngai bele sambela epai na nzambe loba 2021 ngai mpe na kolia na oyo ebongi na nga biloko elefant liaka eza biloko mpesa liaka te
biloko pesa liaka eza biloko bambisi baliaka te moto na moto aliaka na oyo ebongi na ye yango beleme seigneur okobondela epai na nzambe eke mbula oyo monguna satana abotola biloko na yo te monguna satana abloke biloko na yo te oyo ebongi mpo na yo kolia beleme yango wana epesami na yo eske molongi aza na ngai molongi bondela epai na nzambe molongi sambela epai na nzambe afin kakiana lemepesama au nom de Jésus Christ le roi des rois yawe naliko sambela epai na yo yawe lekelo komonisama na éternel Dieu yawe naliko bondela epai na yawe yawe lekelo kosambela mano alléluia oh Jésus Christ le roi des rois yawe na pambo yo sambela kuya yawe naliko sambela epai na yo yawe yawe lekelo komonisama yawe sembolo kokolo kambe alléluia Jésus Christ Seigneur à la gloire de Dieu le Père à la gloire de Dieu le Père yawe naliko sambela epai na sambela loka yawe lekelo komonisama yawe pesama bokilanga yawe pesama bokilanga au nom de Jésus Christ alléluia Seigneur alléluia Jésus Christ le roi des rois alléluia Seigneur alléluia Jésus Christ Seigneur yawe naliko sambela epai na yo yawe lekelo komonisama alléluia Jésus Christ Seigneur à la gloire de Dieu le Père yawe naliko sambela epai na yo yawe lekelo komonisama na éternel Dieu au nom de Jésus Christ le roi des rois alléluia Jésus Christ le roi des rois alléluia bien Seigneur tokosambela epai na nzambe toyebaka mesama na kati ya arche na kati ya arche totikalika wana parce que eza message wana bapesi biso lelo eza oyo tobongisaki te mais eza nzambe lokola apesi biso message oyo beleme saisir yango totambolaka selon saint esprit totambolaka selon makanisi na biso te ezali message na bapesi biso beleme na kati ya arche yo landa ngai malamu landa ngai na likambo arche na kati ya arche lion azalaki na antilope pendant 40 jours mpe 40 nuits lion aliaki antilope te landa ngai bien na kati ya arche aliaki antilope te bien le Seigneur pourquoi parce qu'il y avait la présence de Dieu na kati ya arche je tiens à vous dire ici bien le Seigneur soki présence ya nzambe eza na kati ya ndako na bino bitumba ekozala te problème ekozala te compréhension ekozala te yango beleme tokosambela epai na nzambe nzambe oyo asalaki na kati ya arche kimia wana ezala entre banyama lion alie mutu te lion alie nyama te eloko moko esalami te bitumba ebimi kuna te bembe Seigneur tokosambela mpe lolenge wana ete bakimia erumela mabota na biso présence ya nzambe edomine esala kati na biso na misala na biso bisika baproblème ezali oyo ezali kolongola kimia beleme belela présence ya nzambe ekita présence ya nzambe ekita beleme esala au nom de Jésus Christ alléluia oyo bana basasa betela mosike yawe naliko sambela epai na nzambe likama yawe lekelo komonisama na éternel Dieu yawe losambela nge epai na yo yawe kimia na ekumela na libota kimia na ekumela na badekoloso na nom de Jésus yawe naliko bondela epai na yo yawe tikete kimia na yo ekumela au nom de Jésus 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 Christ yawe naliko bondela epai na yo alléluia yawe naliko sambela epai na nzambe yawe lekelo komonisama na éternel Dieu alléluia Seigneur de nzambe toseki kimia kimia mokili epesaka te ekumela epai afande nzambe alléluia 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 oyanga bakala motikela bose okola mona bosotobeke alebele besambela epai na nzambe senga moto na nzambe ekitela ndako na yo moto na nzambe ekitela libota na yo ekitela bachambre na yo ekitela salon ekitela babafurume ekitela bisika nyonso par le nom de Jésus Christ bele besambela epai na nzambe mbula oyo 2021 bozala se arche de l'éternel bozala se protection ya nzambe bozala se sécurité bisika protection ezali bonne santé ezali bisika protection ezali réussite ezali bisika protection ezali fertilité ezali bisika protection ezali avancement ezali progrès ezali yango bele besambela molongi bondela epai na nzambe eke protection ya nzambe ekita lokola moto na nzambe ekita bisika nyonso mbula oyo 2021 bele besambela epai na nzambe moto na nzambe etambola na yo butu moi beleme edefendre yo eprotege yo au nom de Jésus au nom de Jésus alléluia le fait d'arriver oya barabasa yawe likobondela epai na yo yawe tisa moto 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 na yo tokolakuya moto na nzambe ekita na kati ya nzambe na yo yawe likobondela epai na yo yawe lekela komonisama na éternel Dieu au nom de Jésus Christ nakombola esimasia nakombola esimasia nakombola esimasia nakombola
mesala na ya bana no zabe o ya bana basata baka le ya bana bachikela bosata ya baba. Alléluia. Bénémétika moto nzambe zalikona biso. Au nom de Jésus-Christ, le roi des rois. Bénémétika maboko tia la direction d'Angai. Na kombo na Yesu Masia. 2021. Tikete arche nzambe. Et c'est la partage na yo. Arche nzambe. Oye la kisi présence nzambe. Tika présence nzambe. Et là ta mamo ina yo. Et là ta ndaku na yo. Et là ta libota na yo. Molongo na subisiko zali. Moto na nzambe pela. Na maboko na yo. Nazo pelisa moto. Na makolo na yo. Nazo pelisa moto. Na nzoto na yo. Na sexe na yo. Na munoko na yo. Na misu na yo. Na kombo na Yesu Masia. Tika moto nzambe pela. Et pela na ba chambre. Et pela bisika nyoso. Par le nom de Jésus. Par le nom de Jésus. Bénémétolobaki awa. Moto nzambe za réalité. Moto nzambe za réalité. Te pesa ki ba témoignage awa. Babisika ba moto pelaki. Te pesa ki ba témoignage awa. Babisika ba moto pelaki. Yango lelo. Nazo déclarer. Likoloba mo ina yo. Bisiko za liberme. Tika te moto nzambe. Esima ba mo ina yo. Esima libota na yo. Esima bandeko na yo. Misala monguna satana. Ekota na ndaku na yo te. Esima ba mo ina yo te. Au nom de Jésus. Na déclarer pas ina nzambe. Ete loboko na nzambe. Et défendre yo. Butu moi. Bisika na soko tambula. Tika nzamba tambula na yo. Lokola moto. Tika nzamba tambula na yo. Lokola protection. Lokola abri. Lokola sécurité. Et c'est là par le nom de Jésus. Nazo pambola molongi moko. Nazo pambola yo. Nazo pambola yo. Nazo pambola yo. Mbula oeza yo. Mbula oe belemeza yo. Mbula oeza yo. Mbula oeza yo. Et c'est là par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nazali ko déclarer tenguya nzambe simba yo. Loboko na nzambe sembo na makati na vina yo. Tikete makambo nyonso malamu oyo nzambe alaki yo mpona 2021 ezala réalité na kati ya nzoto na yo. Tikete 2021 ezala année oyo kotémoigner nzambe lolenge nano témoigner te par le nom de Jésus. Tikete année oyo 2021 bikambo na nzambe accompagné yo ndenge accompagné de corruption Evangeliste Zuzi alukaki mokanda wana ça fait 2 ans mais lelo nzambe asili kopesa yango. Tikete nzambe lola apesa pe yo na kombo na Yesu Masia. Bato ebele balukaki bana lelo bazala bana na kati ya babungula bango. Tika ete mbula oyo 2021 nzambe pe pesa yo yango na kombo na Yesu Masia. Nzambe alekele kovisite yo na makambo nyonso beleme oyo ozokanisa kosala na mbula oyo 2021 qui mène nzambe beleme et accompagné au bisiko zali. Et c'est là par le nom de Jésus-Christ de Nazareth nous avons ainsi prié. Amen. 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 Beleme tika nzambe alola mona biso. Nzambe alola simba biso. Nzambe alola pambo na biso bisika tozali. Est-ce que balongi bazana ngai? Est-ce que balongi bazana ngai? Est-ce que balongi bazana ngai? Tika nzambe alola apambo na biso bisika tozali. Et c'est là par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. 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 Nzamba batela biso bisika tozali pe kimena nzambe et accompagner biso. Bien-aimé tozali ko s'approcher vers programme na biso. Tozali ko s'approcher vers programme na biso moi. Toyebi ke bien-aimé mois de février, toba ke zali mois oyo bien-aimé ya possession. Bien-aimé sene to ko mate ya kitoko, o tozali ko bongisa pona biso, to ko bandaka mate yango mbala moko mardi, tant tozo mardi, to bandi mate ya wana na prière mbala moko. Eza matin oyo kozele pesami to sambeli et pesami to sambeli et pesami to sambeli to kolobela sur la possession. Bien Seigneur, to ya kolobela mo koroso de bandi sikoyo e kozala pasi mingi. Ya ngwana beleme to bendi batelo so matoy to milengela 2021 to za la disposer ya kokanga mwana nzambe yo 2021 tous à la connecter. Namakam sali ko sala mabeleme parce que kembo na nzambe elingo mo sama kata biso. Yango to sengi bande ko soto milengela en fait que programme à prière ezosonga tous les jours. Loba amen belme prière ezosonga tous les jours et to ko lembate. To ba ki o ezali kama balongi ozamo longi te kene ko lala. Ozamo longi te zombe tu na yo tanda bien. Ozamo longi te kene lia fufu na yo semu na yo lala pongi. Mais mukolo ba ko fina yo na bana na yo nde mukolo ko comprendre que faut tellement sambela. Mais tu as dit, biso ba longi beleme, tu as ba arme moko de la défensive, tu as ba arme défensive pour dire parce que ceux qui manguna aye, tu as dit qu'on se défendre, ba arme offensive, ceux qui manguna aye, tu as dit qu'on se défendre parce que beleme Seigneur, et Seigneur tu as bien na kata prière na biso, et tu as dit qu'on bonde là, tu as dit qu'on demeurer na place nzambe, nzambe amoni sambaka kaka, pe nzambe ayanola kaka. Yango ba longi nzamba pambo la biso à partir de mardi prochain. Programme na biso zongi tous les jours
ils ont tous les jours na kati ya prière bon milengela bon mi bongisa malamu mais mokola samedi oyo toza na prière na biso tosalaka na bandeko baya kosambelaka na biso awa bandeko baya kosambelaka na biso toya kosambela mokola samedi oyo à partir à 23h tokozala na prière na biso awa tobengisi biso nyonso moto moko te azanga moto nyonso aya mpo na ntina ete beleme tosambela katikati na esika oyo tolobi biso boye mokola dimanche de 12h à 14h nde toza na programme ya kiliti na biso bakiliti mikolo boyebi kende toali kosala yango misu bomona yango ezoleka direct te parce que ezali bakiliti moko technique tozosala bastratégie baprogramme toali kobongisa mpo na 2021 parce que tolobaki eza ya grand réveil beleme tolobaka maloba pampamba te ta tolobi grand réveil spirituel bokomona makambo nini nzambe akosala bokomona makambo nini nzambe akosala na bandako na bino boyokaka bamakile bimila bandako ya bato boyokaki badelivrance esalamaki bomonaki banyoka ndenge bakufaki bomonaki bandeke ndenge bakufaki bomonaki bainsecte ndenge babimaki bomonaki ndenge ni gloire ya nzambe ekitaki oyo bato balobaka okisi bele mete obi yo mpe kota priere okomonaki eza yango kisi te ezalaka likambo bondela nzambe luka nzambe na profondeur mpe nzambe asalaka yango bele mete okobondela comme mpo na biso priere kaka na distance te tolobi ke tokomona nkembo na nzambe mpe bandeko nyonso alors sa dimanche de 12h à 14h, tu as de 18h à 19h30. Tu as une réunion dans le comité international Yabalongi. Comité international Yabalongi, tu as une réunion dimanche de 18h à 19h30. Tu as un programme, il y a R, il y a Awa. Bisika betozali kuna total ba R wana ekotombe R nini wana tokozala na ba réunion na biso ya balongi yango tosengi na bande konyo so beleme ba préparatif na biso comme vers la fin mikolo tozala connecté parce que bon moni mois de janvier nous salaki mois to pesi ba témoignage makambe belé ba perturbation la ke belé mais à partir à mois de février to banda siko kuna bon mona ke makambo so ezo songa en ordre pe ndenge to mesala ko fonctionner yangwana bato nyonso tozala connecté na programme auto seli ko pesa biso e nzamba lola akopambola biso voilà makambo ezaki nango besoin ko ba pona mokwalelo ezalaki mingi yangwana formation ezo banda mais ton limite de formation que banda dimanche oyo et que banda après dimanche pas dimanche makambo belé après dimanche oyo nde to bandi formation na biso to repesa ka 3 leçons après 3 leçons to repesa ba collation na biso to baki to repesa to sala collation et que la mokolo monene la consécration to ko ben c'est pasteur américain to ko ben c'est pasteur congolais ba ko ya elongo na biso awa pour na to sala cérémonie wana to ko lata ba toje to ko pesa ba diplôme na biso to ko pesa ba médaille oh là là to ko pesa ba syllabus et ko sala kitoko makasi mokolo wana oh to zali ko bongisa yango bande ko no ba donc na ba cours bon milenge na déjà parce que bientôt ba cours na biso ezali ko zonga ndenge ezalaki prévu pour na to tchasko date na biso ya collation eza déjà mais to ko lobilango mokolo mususu pour na to tcha ba détail nyonso ndenge ni ekozala voilà pour na balongi message soki nango ya kopesa biso lelo bien-aimé dans le Seigneur ezalaki yangwana Yesu Masia apambola biso bande komingi mikolo bolukinga bozinga te bolimbisa eza mikolo ezalaki ya pasi mingi ya kosala ba projet na yebisaki yo pesa la projet samedi oyo tokosambela moto nyonso yaka na projet na yo bongisa yango tia yango na enveloppe bien makambo yo elingi esalama na 2021 bien-aimé na kosambela mpo na makambo wana oyo tokodeklare mpo na makambo 2021 yango wana mpe kosalama nalobi bien samedi tokobondela moto nyonso oza na projet koma yango bongisa yango tokosambela mpo na yango tolobaki après avoir kobenga na demo fo kokota en action soko okota en action te il n'y a pas de résultat yango samedi oyo tokoclotire opération tolaki na yango yango beleme bongisa projet na yo ya 2021 tokosambela mpo na yango samedi oyo lokola ntango tokoyaka samedi kozala prière na prière bongisa yango tokoprier mpo na yango ndeko nyonso dispose yango bien mpe toyebi ke nzambe alola akolekane komonisa makatikati na biso mpe nzambe alola akolekane kokata makambo nyonso ndenge esenganaki ezalela voilà ce que je peux vous dire tika ete nzambe apambola biso bisika tozali na kombo na Yesu Masiya oyo azali mobateli na biso soki eza likambo moko tolobi te toloba yango prochainement lolenge nzambe akotambusa biso au nom de Jésus tia loboko likolo tosala prière à clôture bisika ozali au nom de Jésus Christ na kombo na Yesu Masiya na kombo na Yesu Masiya na kombo na Yesu Masiya na tia loboko na nga na direction na yo nazopambola butu na ya lelo au nom de Jésus Christ au nom de Jésus Christ au nom de Jésus-Christ, nazo déclaré katikati na yo nyonso oyo esalami kati na esika oyo elata nzoto na kati ya vi na yo au nom de Jésus nali kosala la transmission ya puissance na butu ya lelo nzambe bana deja kolakisa yo 2021 aba bana deja korévele yo
aba na déjà commencé sur ma grande chose o alingo révéler quatre na moyo na yo na butwa lelo tikete kembo na Nzambe et il a déjà partage na yo au nom de Jésus-Christ de Nazareth na sambele pa na Nzambe le sambo no yoko sala na mois de février Nzambe alola yoka Nzambe alola fongola Nzambe alola kangola Nzambe alola ayanola par le nom de Jésus nazo déclarer pour na yo o siki kokota prière yo yeba yango bien batoloso bakota prière yo ba mona loboko na Nzambe ba bikamu ndenge na ndenge ba malade ndenge na ndenge limwe ba myome limwa ba cancer limwa ba timere limwa soko zalaki na malade nazali ko déclarer bisiko zali etenguya na Nzambe simba yo pe loboko na Nzambe kangola yo na kombo na Yesu Masia na pamboli butu na yo na pamboli journée na yo na pamboli nyonso par le nom de Jésus sikete Nzambe oya bandaki na biso suksi na biso azala pe longo na yo atambula na yo abate la yo elongo na libota mbimba na kombo na Yesu Kristo nous avons ainsi prié amen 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 sika Nzambe balongi abate la yo azala na yo atambula na yo alongisa yo na baposa motema na onyoso et cela par le nom de Jésus-Christ na kombo na Yesu Masia ndeko bondeli amen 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 na tiki biso na maboko na Nzambe Nzambe alola tambusa biso tokutani mokolo samedi biso nyonso o azana posa na nga beaucoup plus ko benga ngai lobby na kozana ta mingi ya koswana biso lobby tika ete Nzambe apambola biso na kombo na Yesu Masia amen. Na bengi bino bana Nzambe nyonso bolinga pasteur de la foi bo s'abonner na Daniel Matondo TV et na page Facebook boko aussi ko s'abonner na Daniel Matondo officiel donc wana aza ndeko na biso aza Mosaïl Nzambe un missionnaire oya terre na bamboka ya bakati na bakongo lokola bakikonka atera bamboka lokola ebele o to sala ba campagne makasi o peto mona pe loboko na Nzambe pe bitumba makasi kasi Nzambe alongisa biso na ba milé lokola bakikonka na ba Congo central pe partout et aujourd'hui ndeko Daniel Matondo le missionnaire Daniel Matondo aza mena na niveau ya États-Unis a Mosaïl Nzambe donc to banda na bazamba mais lelo Nzamba fandisier na États-Unis. Alors landa ba prédication landa ma bon signal studio Mosaïl Nzambe abonnez-vous massivement par la grâce de Dieu vous s'abonner na Daniel Matondo TV wana na YouTube pe na page Facebook vous s'abonner na Daniel Matondo officiel.